Maxi Balandi a émission Le Meilleur de la RDC. Mais il est temps d'identifier Moutinyoso au travers de l'acte, au travers de Malobana. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza lelo Delice Sanga Kolo Bake valeur moko oyo Tshisekedi azaki na ngonga Delice Sanga naza nango. Tu t'appelles comment? Comment s'appelle notre président? Pour place aux alliés, au bandit comme tout n'a qu'un an à Simana, yo lingina nyaza la Simana. Mabe yo mo posala ke pesa kamingi koleka. Malamu sali la kamboka. C'est ça inconvénient ya Congolais. Allez, balesier, nani atindi. Yo lingi nani atinanga. Ok, kofinga. Kosilikate tango koyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour Kamoko. Je suis là pour tout le monde. Merci mesdames et messieurs, merci Balandi. Émission meilleure de la RDC. Merci Balandi Nabiso. Masolo et Bandi. Naebisaka bino ke bisika information ezali biso tozali. Yango lelo na sepeli makasi po ete tokutanye lisusu mokolo ya lelo po tobeta masolo ya ba meilleur et surtout masolo ya mboka. E bana mboka oyebi bien ke musala na biso, musala oyo bopesa biso bana misala na bino ezali nde ya ko zwela bino ba info à la source. Ndetina ya bozalisi na biso awa na terrain ya Sainte-Thérèse ndenge bokoki ko constater tozana kati ya terrain ya Sainte-Thérèse na ndili Sainte-Thérèse voilà. Epai wapi mwana mboka Félix Tshisekedi aye ko tenir meeting na ye e oyo ezali première sortie ya mwana mboka Félix Tshisekedi lokola le président légal ya UDPS. Pona mbala na ye ya liboso ya kobima fasi ya public nde bosangisi oyo bozana kati ya ko constater ndenge bokoki komona sima na nga wana voilà foule nyonso wana bazalaki tellement mobilisé pona koyoka nini mwana mboka Félix Tshisekedi alingi koloba. Tozokende malembe bana mboka boyebi bien ke biso toyebisaka bino ke nde musala bopesa biso. Du fait que bino bopesa biso yango to sala lokola bana misala, voilà résultat nango yango. Nyonso ozomona wana bayende ko répondre na appel ya première sortie ya mwana mboka Félix Tshisekedi pona koyoka likambo nini Félix Tshisekedi a apporté na IDPS ya sika eloko nini ya sika mwana mboka Félix Tshisekedi apporté na IDPS. Boyoka mwana mboka alobaki nini? Tosololaki na ba représentant ya pouvoir po totala ndenge nini tokoki kozongisa nzoto ya mowei na Congo na kimia nyonso. Masolo esali nete avancé simana yango babungi bamonani lisusu te. Tango bazako sala bango pression na communauté internationale bazoko c'est la biso makambo babio non mais bango bazopesa condition que non il faut kaka Félix ça comme premier ministre avant biso to sala likambo wana. Voilà comment va faire traîner likambo ya matanga oyo est touché congolaise nyonso na congolais nyonso va faire traîner yango likolo ya mépris, likolo ya oina, likolo ya kanda o ezangatina. Alors que na culture na biso ya babantu soki moto awe automatiquement totikaka makambo nyonso ya bitumba. Tovandaka kimia
di bakokunda mowe bongo simanango soki bitumba ezalaki et continuer. Mais tala bandeko yo tobungisi oyo abiso président, ça fait plus d'un an bazalaki na souci ata moko te ya kozongisa nzoto na ye awa. Au contraire même bakoseli biso kutuna makambo ke tozali ko négocier primature. Alors yango naza koyebisa bino que likambo oyo ya négociation sur le retour du corps ici et Sili. Botala qui communiqué et nous dit voilà toyokani biso na pouvoir pour ebembe ya Etienne Tshisekedi ezonga na Kinshasa. Date yebanité parce que bomoni bino mo document ezaki na date ezali kaka simplement parce que esengeli esika wana o bazwi na ntsele esengeli batonga yango nanu bozela nanu bozela tokosola likamwa ntsele wana tokosolola likamwa ntsele UDPS viva tokana likambo oyo ya ntsele ezali lieu symbolique. Toponi ntsele pourquoi? Parce que leader Nabiso Azali ou Azalaki, un des rédacteurs principaux, il y a Manifeste de l'Ansele. Manifeste de l'Ansele, ezali projet de société monene ya motuya oyo MPR ezalaka na yango, malheureusement basalelaki yango te, ma préférée dictature. Ntsele ezali lisusu symbolique pour la date oyo tozali ko commémorer lelo. Le 24 avril 1990, ezalaki victoire monene ya combat ya UDPS. On a baou bayebi te, avant le 24 avril 1990, ezalaki dictature moko ya suka kolobate. Parti politique ezalaki de moko. Tozalaki na droit ya kolata ta cravate ya pambo yo tozolata lelo te. Tozalaki na droit ya kobenga mana bakombo ya biso ba chrétien o lokwa ba Félix ba Antoine wana ezalaki te. Vio tozalaki na yango ezalaki kaka bitumba na bitumba contre dictature. Tango tolongi dictature, Maréchal Mobutu Amati na tribune ya Ntsele andimi aleli alobi comprenez mon émotion. Depuis lors, multipartisme et quota. Pour hier, azaka koloba tatabo moko biso tozaka koloba tenez bon l'UDPS vaincra. Ti UDPS est vaincre. Donc ba symbole mi balé wana et sali que lokola tozalaki kopotana na bango. Ba boyi kopesa biso esika na ville tolobi OK terrain wana pe ezali ya Ntsele ezali symbole monene. Président Nabiso d'ailleurs azalaka na habitude ya kokendaka ba côté wana chaque week-end, chaque dimanche asalaka ba exercice na ye. Eza côté moko tokopemisa ye nanu na kuna na boboto en attendant peut-être tango UDPS se kokoma na pouvoir tout ça elle a mausolée monene. Alors yango wana nazongeli likambo na koloba to tiena nu date te po esengeli misala esila kote wana botangi lisusu likambo ya babi trêve namoni polémique bandi o trêve o UDPS ateki o UDPS a trahir non nalobi awa toza ba bantu à partir ya date oyo ekoyebana ya ke tokokendo yamba nzoto ya mowei na aéroport ya Njili bo considérer date wana comme début ya trêve po tokoki kozala te d'un côté
tozana mowei na maboko, de l'autre côté tobimisaka bitumba. Et ça la bien te. Toko yamba nzoto ya mowei, to lié na palais du peuple ndenge toyokani, simana yango toke kokunda ye na boboto nyonso, après tozongeli réalité na biso. Dino boli bitumba. Boza calme. Ma provocateur va vous alater. Ma provocateur va vous alater. Vous alater biso moko bana ya Etienne Tshisekedi. Voilà pour la likambo ya etali. Likambo yo etali ba obsèque ya président Nabiso. Est-ce que Boyoki na beti lisolo mususu à part ya ba obsèque? Na likambo yo, est-ce que Boyoki na lobi likambo mususu à part o ya Bokundi Etienne Tshisekedi? Voilà. Donc botika koyoka biyoka yoka. Pour lisolo mususu à part o ya ba obsèque ezalité. Bino moko botindaki ba délégué na congrès ba délégué wana ba voté ngai à 98% président national ya UDPS basuki wana te balobi tolingi ozala candidat na biso na présidentielle bongo siko bokomo zongisanga sur na primature. Les ala bongo. Alors bongo mon a pas sani. Botika bato a distraction va continuer distraction na bango. Biso to se préparer pour bombe manga na ebonga oyo bosengi ngana droit. Polémique na bandi esili. Bolanda bilanda landate boyoka biyoka yokate. Ba journaliste ebele mosala na bango koluka koteka ba papier na bango. Okoyoka akokoma français penza nyonso yatanga banda primaire ti na université. Nyonso wana po ala kisaka ke azana raison. Nzokande azako sala roman na ye, azako sala biloko ezouta na mutu na ye. Na ye bisi bino na répéter volonté na bino ezali nazala candidat na ya UDPS na présidence ya République pour na gagner yango. Bon siko bozozo nisanga na primature lisusu. Je crois que c'est clair. Oui, tokoke na maponomi. Mais maponomi wana so tozwi pouvoir tokosala na yango ni. Parce que sengeli toyeba yango. L'UDPS Mouta Tobanda Bitumba Tango ba père fondateur ya parti Nabiso Babandaki Bitumba Oyo et l'eau kwa liboso basaki ko reprocher la dictature oyo ya époque wana na 1982 ezalaki likambo oyo ya absence ya état et en plus état de droit chantier wana ekokisami nanu te leader na biso ti atiki mokili Bitumba na ye fait objectif na ye l'instauration d'un état de droit. État de droit wana est la priorité na biso. Pona nini état de droit. État de droit d'abord ezali boka oyo
ezali kokambama na bato bazali kobanga mibeko na yango. C'est bon. Lorsque on va parler de justice dans ce pays, justice est kobandana nous na président de la République. Soki azali moto ya milinga etali ye justice est kokweya na ye. Voilà ce que c'est qu'un état de droit. État de droit et qu'on a protéger les concitoyens na yango. Jamais tokoki kondima insécurité oyo koti lelo na mboka na biso ezala na Ituri, ezala na Est kuna na Nord Kivu, ezala na Kasai, ezala na Katanga. Partout insécurité koti. Awa na Kinshasa masolo ya baket ekomi un état de droit protège ses citoyens. UDPS azali koluka état de droit pour banamboka bazala na kimia. État de droit au tozali koluka. Et kozala état de droit au eko combattre ennemi na biso numéro 1 au azali kemboka o ezala na C. Ezali corruption. Corruption wana lelo na Congo ebandi na mutu tina suka ya mboka. Esengeli lobby to combattre fléau wana. Corruption ezali lokola cancer. Corruption ezali lokola gangrène. Soki ezali kolia ekosikota tina mokuwa. Donc tozali obligé toute ça ma mesure pour combattre l'Ikamboyo, Tobengi, corruption. Donc combattre l'Ikambo pe anti-valeur misous pe ezali y a ba tribalisme na ba clanisme. Pas si congolais azomona lelo ezali pas si et toucher congolais nyon se poni ekoloté. Alors tinani ni tant toza ko se retrouver entre biso tokomo kabwana en termes ya bikolo. Habitude wana esengeli totika yango soki tozana yango. Tolingi kotonga mboka o ezali nation. Tozali kotonga eloko ezali regroupement ya ba tribu te. Nation na biso ekokambama na constitution mobeko mokonzi ya mboka. Esengeli biso banso totosa yango. Voilà pourquoi na bokonzi ya UDPS bakour ya patriotisme ekozonga na classe. Esengeli pana na biso bakola na mentalité wana. Tokotala pe na ba spécialiste possibilité ya kozongisa ya kokotisa plutôt service militaire. Moi na soka silisi secondaire na ye avant akota na université. Et Sengeli a salata une année ya koye ko la ndenge nini bakoyi ko défendre mboka. Bana mboka toyebisaka bino ke na meilleur de la RDC c'est la qualité oyo ezo sala différence na biso na ba mususu. Voilà. Tozali wana pona kolobisa bilili. Tozali wana pona kolakisa bino ko fuyele bino ba information tiko komisa yango na bisika oyo bino bozali ndenge bozana kati ya komona biso. Baloba trop asala trop. Oyebi soki eloko esimbi il faut kozala kaka na audace ya koloba esimbi. O boni boni ya komi kolobela boy. O boni boni ya komi kolobela boy. Boli mitenga te parce que nazali wana pona bino nyonso. O tozomona ye clarté akomi kolia ou bien akomi mutu yangambu. Nazalaka mutu yangambu te. Nazape mutu ya mutu te. Je présente l'émission meilleure de la RDC qui est une porte ouverte pour nabatu nyonso. Ozana posa na biso olingi toyeba na kolobela oyo etali yo parce que awa ezalaka samba olonga. C'est que mibongisa tia nyonso ezali lokola ba mécanisme en place
pour oyeba na ko convaincre biso to yeba na ko lekisa on a meilleur de la RDC. Samba olonga nde meilleur de la RDC. Tozo zonga lisusu na bilili boyoka pona oyetali machine de vote na masolo mususu autour ya élection. Mona mboka Félix Tshisekedi alobaki lolengeni. Esengeli to yeba moko na bino kati moko kati na bino. Parce que bokoki kotonga mboka te sans koyeba nombre nini bozali. Bisika tokosala ba hôpitaux esengeli to yeba hôpital tokosala ya capacité combien parce que batu baza autant na secteur boy. Donc biloko wana eza biloko tokosala na lombango po esengeli to yeba bana Congo baza combien. Recensement et identification de la population. Identification on peut écoaider biso to contrecarrer makambo ya moyibi oyo eza kosalema lelo na seni. Soki congolais nyonso aza na carte d'identité na ye pe aza enregistré na commune na ye bakoki ko fabriquer congolais à lokuta lisusu te. Tina ya carte d'électeur et kozala pe lisusu te. Congolais akoyaka na carte d'identité na ye apesi bapesi bulletin ake kotia na urne. Donc likambo ya état de droit boyeba keza likambo ya motuya ezalaki objectif principal ya leader charismatique na biso. Mais pour état de droit esimba esengeli pe libenga ya bana mboka ezala pe na makoki. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Donc on lutter contre la pauvreté na ndenge nini. D'abord esengeli to ça la formation, to former peuple na biso. Boyebi que mingi kati na biso bazui chance te ya kokende kelasi po kelasi ekomaki pasi po baboti na bango bazangaki moyen ya kofutela bana kelasi. Voilà pourquoi UDPS éco-déclenché gratuité ya enseignement primaire. Mwana nyonso oyo ya primaire akofuta eloko moko te. Bana oyo bakokende section professionnelle to technique. Bango pe l'État kozwa bango en charge. Parce que bango nde mutu basalaka entreprise noki soki formation esili. Tango pe formation esili bako orienter bango esika oyo ya ba création d'emploi. Comme ça moi natanga za kobima na formation na ye ya plomberie, ya menuiserie, ya eloko nyonso électricité akozala capable aza na mo entreprise na ye a lesaka famille na ye. Soki baza na chance akolisi yango engagé pe bana mboka misusu esali mwa bien. Pona bao bakotikala na cursus normal bakende ti université, évidemment ba bourse d'études ekozala. Parce que esengeli l'État a droit biloko na charge. Il peut ça qui tant il y a qu'à réfléchir. Na sala qui coûte na moi retraite. Na ke esika basambelaka. Esika ya recueillement. Na s'entourer na basali ya Nzambe. Po Nzamba pesanga makasi pe mayele ya kolonga mission na ngai. Po nayebi ete bitumba ekozala makasi. Surtout na ngonga oyo tokomi. Tozali pembeni ya pouvoir. Donc bitumba ekozala makasi. Eza lokwa masuwa soki ninge koma pembeni na libongo bomonaka nde place mingi ebalukaka. Na kosenga pe na ba interfédéral na biso
boyebi tozaka na 4 interfédéral na UDPS. Interfédéral Léopoldville. Oyo ezali kosangisa ba originaire ya Kinshasa, ba originaire ya Bandundu na ba originaire ya Bakongo. Interfédéral Grand Kassai ezali kosangisa ba originaire ya Kassai oriental na ba originaire ya Kassai occidental. Vous noterez que nga nazo baba biloko ya ba central wana na bani. Eza lokuta eza ba calcul politicien. Interfédéral oyo ya Grand Kivu Katanga na interfédéral ya Équateur na province orientale ezaka mine ba interfédéral wana na kosenga bango na semaine oyo tozali na yango oyo bapesa ngai nombre équivalent ya ba membre oyo bango baza ko considérer que bazali ba vertébré po baya bango nde tokosala na bango na exécutif oyo ya parti. Comme ça toko démontrer que UDPS ezali parti national. UDPS ezali parti ancrage tribal T. Et tant que tokozala UDPS toko combattre biloko wana. Simana yango toko désigner CEP. CEP ezali commission électorale permanente ya parti. Wana ezali signal monene tozo tinda pona kolakisa ke tobandi kobongama pona maponomi. Yango na elisi bino deja yango na elisa bino likambo oyo ya tozali kosenga pona seni a balayer a nettoyer nzela parce que tolingi bakokoso te. Tango biso tokokota na processus électoral boyebi bino moko ndenge ndeko nyata lobaka mutuka munene nde ezali awa. Biso tozali mutuka munene tonyataka batutu na nzela. Donc tango tokotia CEP na biso ezali po topo na ba candidat na biso ba députés provinciaux, ba députés nationaux. Po tozala na stratégie électorale pe toye bandenga ko bongama tango maponomi ekoya et surprendre bisoté. Et là comme tout tokotia ezali convention démocratique ya parti CDP. Convention démocratique wana ezali lisanga ya ba organe nyonso oya décision ya parti nde bakuta na kuna. Tous les 6 mois bakuta na session pour analyser likambo yo ya situation oya parti. Et kota la pe makambo yo ya discipline parce que commission à discipline et kouta na likambo ya convention démocratique. Donc na mikolo eza koya ba organe nyonso wana e kozala prêt pour na fonctionnement na yango. Alors tango tozali koloba na bino biloko wana makelele ezali pote tobongama na bino elongo. Boyebi bien que UDPS eza parti ezwana nu bokonzi te na mboko. UDPS eza parti eyiba mbongo ya leta te. UDPS eza na makila ya bana mboka na nzoto te na maboko te. Tozali parti moko ya peto. Tolingi kokende na biso na pouvoir ezala pe ndenge moko. Yango tokosenga na mwana ya UDPS nyonso. Bino bozali awa na batika ina ndako to bao bazali banda na diaspora. Tango toko lancer campagne $1 pour l'UDPS, bo se mobiliser bino banso bo pesa $1 wana. Oyo bozana kati ya komona sima wana ezande fou. Histoire ezana kati ya ko se répéter. Ndenge baloba l'esprit des pères donc et koti na kati ya fils.
molimo oyo ebanda kozala kati ya tata ekomi kokota na kati ya mwana ya solo to ya solo te. Question ya mwana boyebisa ngai numero eza wana ba SMS ekosala bien. Est-ce que tokoki koloba eza réussite parce que résultat ya mwana boza na kati ya komona bino nyonso. Et je crois na émission prochaine tokoluka ko pusa pembeni ba cadre ya UDPS poto yeba na kosolo na bango na mozindo na o etali vrai héritier ya mwana mboka Etienne Tshisekedi. Est-ce que ndenge eza boyi ndenge etondi boye nde ekoki kopesa biso assurance ya koloba ke Félix Tshisekedi akomi vrai héritier ya mwana mboka Etienne Tshisekedi? Point d'interrogation. Voilà ce qui fait la différence na biso na meilleur de la RDC ezande Samba Olonga. Convaincre biso poto yeba na kozala convaincu. Convaincre bay oyo bazolanda biso lokola bino. Ba chers internautes, ba chers téléspectateurs, il y a émission meilleur de la RDC. Sikoyo na oyo etali fitir vie ya mwana mboka Kabunda lokola CG na kati ya UDPS bolanda masolo elekaki ndenge nini. Donc yango na mipesaki temps ya ko réfléchir sur bato oyo na kopesa bango lisusu mission ya kosalisa ngai tokamba parti na biso tina victoire. Nalobi na mipesaki temps ya kosambela pe kokanisa nazwa makasi pe mayele ya kopona basi pe mibali oyo bakosalisa ngai tokamba parti tokoma na yango na pouvoir. Yango naza koyebisa bino na mikolo ekoya ba mesure ba décision ekozwama ya ba nomination. Bokoyeba secrétaire général na bino Bonobi nini? Boningie. Bon. Dino boponi bo. Alobi Fokoye ba secrétaire général Nabino Nabiso. Merci balandi Nabiso, merci ba meilleur ya mokili mobiba. Merci ba meilleur ya mboka et surtout ya RDC. Toyebisa kabino ke biso tozaba na misala. Tozani ni aya koloba. Oyo boloba katolo bande yango biso toloba. Oyo boloba kato sala yango biso to salaka. Tozawana pona ko servir bino na musala ya qualité neti ya boy. Botala lolenge masolo elekaki na Sainte-Thérèse parce que balobaki trop. Biso tozwaki mo temps ya kobongisela bino masolo pona ko présenter bino lolenge ezali wana. Tala mwana mboka Félix Tshisekedi. Tala ba combat tala ndenge
Sainte Thérèse ezalaki tala décor lolenge elekaki. Voilà masolo elekaki mokolo wana. Meilleur de la RDC toujours bana misala na bino. Et bongo ambiance ezalaki lolenge nini na mokolo wana bolanda lisusu botala lolenge ezalaki. Likambo nini kuna? Bon, Oyo, nous considérons comme symbole. Voilà. Merci Ndeko. Comment on a? Guilain Lutangu. Guilain Lutangu a la question exemple. Hier a payé $10 pour la partie. Ndeko Guilain, merci Mingi. Zamba Batelayo. Zamba Pambolayo pona oyo sali tosengi oleka na caisse ya parti na siège basalela yo reçu etikala na $10 oyo ekomemela biso chance. $10 oyo pesa biso chance. Bon, Bo calmer mikusana bino ngongana ne kokite élection ezana mwa mosika bo calmer to s'organiser nan mais na vraiment na pesi bino longonia bana mboka 10 000 ndeko nini kombo nani ndeko Mukendi apesi 10 000 francs congolais. Bon, bon calmer, sinon t'es... Il est best viva. Na liwoyo. Mais na luro na roya comme pasteur na au l'église. T'es bon à calme, c'est pour ça lango. Une épaisse viva. Bon à la calme, c'est pour ça lango na ordre. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Maboko pona bino moko bolakisi yango. Merci. Vraiment. Merci beaucoup. Merci. Bandeko nyonso bozali kotala ndakisa oyo, j'espère tango bokozwa moi quelque chose na libenga toswanisa mama bana te, expliquer mama bana que ezali pona libération na ye moko. UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! Merci balandi na biso, merci ba meilleur ya mokili mobimba esengo nanga ezalaki nde bozalisi na bino ebele liboso etanduke
liboso ya télévision, liboso ya machine na yo, liboso ya téléphone na yo, liboso ya nyonso et permettre yo ozwa biso na ngonga oyo oyeba na kolanda en entièreté lisolo ya sortie officielle ya mwana mboka Félix Tshisekedi lokola le président officiel ya UDPS 10e rue Limete. Na koloba lisusu ni numéro na biso eza wana oloba tro o aponaka bilongi o azoloba malamu mpona bamosusu azoloba mabe mpona bamosusu non biso toza église au milieu du village. Numéro eza wana benga tokokoma bisika ozali o biso toza lokola bamosusu te o bakomi kobenga yo ezokende te o bazwelaka information na nsima ndako non biso tokitaka terrain. Raison pour laquelle bozomona ke toza na kati ya terrain tozobeta masolo ya bameilleur. Botikala malamu tokutani mbala ya nsima mpona continuité ya masolo mosusu. Maxi Balandi à émission Le Meilleur de la RDC. Mais il est temps d'identifier Moutinyoso au travers de l'acte, au travers de Malobana. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza lelo Delice Sanga Kolo Bake valeur moko oyo Tshisekedi azaki na ngonga Delice Sanga naza nango. Tu t'appelles comment? Comment s'appelle notre président? Pour place aux alliés, au bandit comme il tourne qui nani azasimana, yo lingi nani azasimana. Mabe yo moko sala ke pesaka mingi koleka. Malamu sali la kamboka. C'est ça inconvénient ya Congolais. Allez, balesier, nani atindie. Yo lingi nani atinanga. Ok, kofinga. Kosilikate tango koyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour Kamoko. Je suis là pour tout le monde.